Bonjour à tout le monde. Naza awa pona ko défendre Valérie ya bana basi na biso africaine spécialement ba congolaise. Naza awa pona ko combattre injustice faite à la femme. Mais lelo toza komona ba inutile ba lingi ba baby sa combat. Ba inutile. Baye ko banda ko finga kaka batu sako comprendre cause ya association yani association ya la team niki baza ko comprendre te mutu neti Manuela auti wapi kombo na soki Manuela nzoto soki botali nanu mutu aza ko finga niveau aza ko fingela niki menga botali nanu ye façon na ye lo posone nanu deja eza ya kokufa. Mais aza quand même na nini na audace ya koleka na télévision ko banda ko finga mwana mwasi ya bato mwasi ya fali pupa mama ya bana ya fali pupa boza ko finga e boza ko prendre makambu te bino mutu neti Marie Laure aleka na ba réseaux sociaux abanda ko finga kaka niki menga batali nani oyo lisusu Karine Mokonzi vina ye e baby deja na poto yepe azuka kanzela ya kufinga niki menga po alukisa kaka affection ya bawario eloko na lingina loba eza oyu na ingina tu na bino nanu mutuna apre kufinga après qu'on finga niki menga bozo zwa nini objectif na bino eza nini niki menga oyo soki totali ye pena to lokto zwa pena ba langage vulgaire niki menga oyo botala enano na kimia boti bolongola nano babuzoba na bino na muti botala enano libanga nanga nanu fona pesa Ballon d'or, nasi acoustique, mwana poto, mwana Canada ya tongo. Ballon d'or, nasi acoustique. Libanga na oya ngwana, en tout cas merci. Na ba présence na yo, na monde oyo, yo muto kanga pena masolo ya Canada. En tout cas merci na présence na yo, nasi acoustique Ballon d'or. Soki to zui, niki menga botali bote na eboy. Botali penda bote na e forme na ndenge ya zali e sika motema ya fali kupe e fanda eske batu oyo penda na ndenge ya logique batu oyo neti ba Karine Mokonzi mino e pola mino ya jaune akoki kotele mapenda pembeni ya niki menga tolo ba na ndenge na langage vulgaire nando tozwa Marie Laure o Marie oyo kaka Aoko tele ma face à face na niki atabino moko Manuela loposo to soki botali nanu on dirait muto akoma deux couleurs aza jaune place mususu noire elongi fanta makolo koka azo finga pe niki menga mama oyo aza ko bundela basi oyo baza nini sous dépression basi oyo baza démoralisé basi oyo baza vivre sous l'injustice ya mibali me besoin ya kufinga eka soki bolongoli kinini wana kimakamuna ya kubundela sosi ya kubuga ya kubundela basi bachena nuboni bachepe pembeni ya Karine Mokonzi kote malobana kote intelligence est-ce que Karine yoko loba boki kofanda bwebosali pe deba pembeni ya nani ya niki menga yoko koka pena Karine Mokonzi oko kapena yango naza koloba toujours bato baza kosupporte mutu neti Karine Mokonzi ce sont des gens qui ne sont pas intelligents eza ba mama oyo pena mitu na bango bamema bino pena na banini na bonga epa banganga bozo mitu na bino esalaka bien te Bino bozola muka 5h du matin boke musala 5h boke kayu ozongi boyozi cheke nayo nozoka bela mutazo fanda kaka boyi
musala ne kozwa téléphone ko banda ko babilobela ozu mbongo no ya kayu oya ko kabela bana na yo soit mobali no soit obombata osomba no assurance vie na yo ozo kabela moi si moko inutile na communauté moi si inutile na société ya karine mon konzi wana bozina no manuela oyo elongi fanta makolo koka akoma de couleur ko na choko. Notre CRP congolaise, ba inutile on a na zolo, ba tchéye pe na boye, ba sala débat intellectuel na kuna niki menga. Est-ce qu'il y a beaucoup ça? Mais ba inutile te ba zwa ko leka ko finga ka batu. Sa ko, sa kaka ko nye, da le meya kaka, po ba, po ba, ba zwa ko luka kaka. Falia sepela na bango, ba waro ba sepela na bango, paske ba waro ba zwa wana po na ko finga kaka, vina bango za ya ko finga. Sika soki, ba moni ke mtu msika kwa miko finga niki bazo sepela na batu wangu. Mebiso sika soza kusala defense. Defense ya bana basi ya boyi. Defense ya mtu kwa za kusala ba nini. Toza kwa defende batu yu baza kwa sala mwenyoso. Balongo la bana basi ya kiafrike na injustice. Bazo ngisa droit na bango aleta pili. Non mon bati a bon nous net mari lor na yete tala kaka yenenge azali akena no elongine na televizio ko et pas solo la nana ni kimi na totala soni ba oko zero za la nenge ni bato baza ko yako ko destabiliser ko loba na n'importe quoi na kombo ya nikimenga na ebite soki penda boye na ndenge ya kiboye na ndenge ya kiboye ya kibomwasi. Est-ce que Fali Penda a encore l'ingabino? Tout le banan de vérité. Pour Nani, Karim Mokonzi, Olukisa Penza Fali na Nenge Nyoso depuis Afrique. Olukisa ye, mais Alinga Kayote, post 1, sauf que c'est qui mino ne, ils ont mino et pressa à Kele. Ils ont mino et à Biete, à Madete, il y a Jean André Moutamela à café chaque jour. Il y a Badia Mbawana. Wana est la vérité, ça confond la vérité. Fali a encore l'ingabino, tant que le mot côté. Faso ofinga ye mikolo pomoni ke ba chinoise na yo ya mayele wana ba kini kini yo okomi kolukisa sika ba wario bazanga mayele bakoma bakoma ya ye zwa na yo bango zwa bango soko lingi mepesa respect na mama ya bana mama ya bana ya faliki pesa ye respect osila na yo oza komi mona ondiro koyo oza soki mama YouTube esila tala ba nombre de vie na yo. Dans le nombre de ziaba tu misus. Maman a 42, 43 ans. Oza kofinga niki menga mwasi a 37, 38 ans. Oleki e na ba 6 ans. Oza mwasi a mukolo karin mokozi. Tika beloko oza kosala wana. Na nenge awa nazana na kastown moko bo ya muke kaka. Na na karche. Eza kasite moko ya muke men. Yango pe propre toujours. Awa le toza ba lendita ya musala ba 11 yango bumoni zani tuko kauka po ba tuka na kayu koto yo mutu nyonso asalaka soki osali te dali yo bato basimba pena makambo koto yo eza bono ti koloba banasi acoustique ballon d'or wana simba pena bafie soleil basimba na niveau ya Montréal wana basimba pena vie ba Douglas Ngongo 3 fois para pena na niveau Ottawa basimba pena Canada na maboko ozongi boyiste luse muzungu le grâce à père na niveau Colombie Britannique bango basimba makambu mboka na bango ya ngoyo donc na côté na biso toza pena ba shop ya ba congolais belé toza na salon élégance toza na ba centre d'intégration ya ba vie na biso donc aweza place ko ba congolais pena ba simbisa makambu ba fandisa makambu eh systeme ya chamuntu chanzambi mutu neti nana buduga eske akipenda ko zuata ko finga mwasi ya Fally Ipupa mama ya bana ya Fally Ipupa ye mtu aza kolia sima ya Fally Ipupa alia kasi na lobi sima na internet masoko aza kolia sima na ye na ndenge ya kolia mbongo na bite kazolia sima ya Fally Ipupa kwa neti aza kolia masoko na ndenge na sansu wana te
poya kolia pe ango pona lo koso le lo koso le ki e pona mbongo ko sala makambo wana nana budi boy donc bino basero yo bosala deja e bosala e bele bosala trop ba oyo sna zolo ba kutu choko natali pe bi baza kutu ba ka internet de buka la ba ba television bosala deja trop mwana mwa shoyo niki menga Barcelona lo bakati Aza héros d'alombre kuna lo bakati botika e bopesa eta azwa mu pepe mobali na ye moko esika motema ya fali elala ka ne wana place wana esika motema fali pende zwa ka isengo eze pa niki menga me erere asali il faut aller kana tele il faut pena fali ku pale kana tele à s'excuser Ale kana televizio se si po bazo lukaye bako kangaye soki asali ki teti bako kangaye okota prison Mesika biso bato tomona kama kamuna musika tozo lingate makambo eko melaye yango toza sa tozo sala ba cri d'alarme zongela makambo tika buzo bafali makambo oyo isoke ndi milinga milinga zongela makambo Zala moto, senga pardon, koyoka sonite, koto dana posa toyoka reedisyon ya tokos. Po awa kalamingi te afer ya zola na harmoni, azome melabiso dinasti, to lingi bakambwa eloko toko kompare na mozo to sala kompare zola makambwa, moto zo zela yo. Doke, nazo kene leko shite, En tout cas, ma solo, il y a Jonas et TV. Ah, ma solo, les coachs, ma solo, il y a Jonas. Nande Koba Bolingo, Nateso Bambote. Ma solo, il y a Sika TV et pas Mobola Teti. Mobola Teti, on m'a dit, en tout cas, bah, salam, il y a trop. En tout cas, na gosse, na nabino, bah, trop, boza, kolingina, boza, koyokanga, boza, la na France, na Belgique, na Hollande. La Norvège, Allemagne, Afrique du Sud, Australie, Toronto, Montréal, Congo, Brazza, Congo, Kin, Angola, you know, tout en tout cas, et dans la Côte d'Ivoire, dans Maroc, dans la Pêche, dans le Bambou, dans les États-Unis, dans Washington, dans Brooklyn, dans New York, dans Los Angeles, Californie, en tout cas, tout le monde qui m'a fait ce Las Vegas, na la sanité. Avec Serge Chikou, la paix sur Bambo, qui s'est causé dans Sacramento. En tout cas, dans Texas, Rosalie, pour continuer à s'abonner massivement, pour partager ma vidéo, pour aimer, pour s'abonner, pour nous battre à ce canal, pour découvrir les gens, pour s'abonner. Ma solo est qu'il n'est pas toujours qu'il n'est déjà toujours qu'il n'est dans les bons. Quand la mine était battue dans le plateau, bah qu'on zala. Ma cambo qu'on zala qui tombe en tout cas, bon continuez à s'abonner. À la prochaine, bye.